Bonsoir, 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 bonsoir. Beau partager vidéo au jeu que moins de 20 minutes. Non, c'est tardé mingité na bembe solo ko. Na bato bazangati na muto azo peser ta sambwa loko la papier toilette na réseaux sociaux. Bon, partagez la vidéo oyo parce que je viens d'arranger 2-3 bricoles là. Il faut nasili ça va dossier au pot naza la calme. Bon, partagez mbote nabino. Mbote nabino na moni mbeselo comme moi so asila. Fille a mis mon akaza danger to kade bato ba sekakaye. Fille a mis mon akada danger to kade bi defa. Fille a za danger to kade moyibi. Fille a za danger a mis mon akada danger. Ah, il fallait qu'on ta cour de gars, il fallait tout nanga conseil. Blandi no sako, so la kandenge ni pose à la boyo maintenir. Ezali qui grande dame, une femme avec un grand F. Yo comprenez ngote? Différence ezali bobe na mbeselo ko oya mwana Orlando ya salite oya surtout que les réseaux sociaux lelo lobby oya surtout que les ndenge batia kasna pas surtout que les batia la ba nettoyer écran ngana camarade na yete bande ko bosali kitoko vraiment ne bobengi bola musinga vraiment kitoko kasna pas surtout que les batia la ba nettoyer bosali bien ndenge bola musinga en tout cas merci yo. Na mon message écoutez là yo, si les sana nous live hein, message écoutez là yo. Yo ba yebisa to ke ngabla ni no sako ndenga na vanda kabo ngabi ma mutu. Hein? Yo ba yebisa ko ke ngabla ni no sako ndenga na vanda kabo epe na mama bana mi bale. Na bala ko na mobali moko na bota ko na mobali noko identité clean yo. Tale mbesela ko ya mwasi alala na tata na yo défi ya liboso. Yo ebinga bien te hein. Na yebisa kayo un jour na loba na yo bonsoir Esther Rodriguez na loba na yo surprise moko yo lala na mobali no pemeni bo somela diamba obosani diamba putulo ba no mela na mobali ozo bosa na to lingina rappeler yo mela ka vodka po ba ba mono nengo zana ngako na tuna yango vodka na nengo zo mela na ba kisi ba peso ya mutu ekozala malamu te ekozala malamu te. Tala maman au soir disant maman bana seng maman nga seka ba ma bote belete mais za na ba maman mususu ba bota bana ba maman mususu ba bota bana me bazala kan éducation moko ndima ngoti moi c'est mususu ko bota bana 7 8 9 10 baza clean ba propre baza be solante baza be polite pour mona ke malédiction uta pena na tato ya bota yo longola ngana nu défi oyo longola est-ce que yo ebike nga so na tato ya bota yo. Na loba na ke na osalo surprise nga blandine na loba na yo na kosalo surprise mo boy po ba longola ko finga ka na réseaux sociaux. Esther Rodriguez a témoin. Esther Rodriguez a témoin na loba Esther moi na wazo moi so ba ofingele trop mingi mais papa na yeba te na solo na yi ya yebite ke na so na tata na bango comme yebite ke na so na tata na bango na osale surprise le ko fait li moi yo heureusement que na s'abstenaki heureusement que na bomba. Heureusement que na mona ki ke wa muta opé sa confiance te. O mona ke malédiction mwana oyo makija tata na bango kote na nzoto. Mais ya ko longola likambo ba fingela ka nga mutu lokwa ngaso na bota na tata oya botanga yi so ba fingeli ngai no longwa. Soki ba fingi ngai na okene na micro papa boye na bata carte baza témoin. Yo bosani ke na mo matete. O bosani na rappeler histoire. Depuis combien d'années yo bundana na Josiane? Combien de temps yo bunana Josiane? Yo kasi yo mtotika ngam na comprena yo koza mtu mo bolinga ku utiliser batu yo ko utiliser ngate te loko so ya koti sika na réseaux sociaux te loko ya surtout quels réseaux sociaux yo kasi ko dena na réseaux sociaux ne personne yo to kene malembe po no no ke no mbangu partagez la vidéo bon partagez vidéo s'il vous plaît tete la bonsoir. Na mon Esther Rodriguez aza en ligne, na koti tard, mais vaut mieux, ba la musinga ya ko la musa. Imbécile, oh yo, sundola ki na Rotterdam, mwana musala ya mamingeni. Boy ya mamingeni. Yita mninga biso to banda ba réseaux sociaux ba probama kam na biso na Paris na tinda aya kokota likamu. Muta invité ya zali. Te loko chimé na banda ko melise pema loko lelo muso azo ba te place a ko pemela yo. Te loko yo mibali basi yo so mona mobali oyo wapi na bota na ye na peso ka défi.
Tiens la vidéo mobile on a botana ye a fini na réseaux sociaux. Tiens la défi dans ce niveau na komemela yo o amwana. Oza tellement mwana ne no pezele yo. O mone no pezele kwa da. Yo mutu ba loka yo na vi mama no sola na ete mama no muteki Thompson balaba da bino nyeso na nango. Tale mbesolo ko ya mwana o nyama. Yo kasi yo ko sakananga. Yo ko sananga yo. Yo beno vandi otali na ndako salite yo zanango wana. Bikoka salite, bilamba ya malonga te, biloka cher ya cher te. Toi tu viens te comparer avec moi? Mais tu es malade. Tu es malade. Tala loka te perike lokwa mutali boma perike kruba. Benga ta nani comme les métis kaye na edo ata na ba huile ya ko nettoyer perike. Benga ta Lamborghini a aidé yo na force ya ko l'action de bazalaka élégance. Te loko yo za mis sur ma kasi Wa mis sur ma kasi hein? Yo soi-disant nga blandi no sako na tindela ki mobile na ya invitation. Bande ko botine la zobo ki zengi nyama nga na ko mana John ten. Niveau nga na bima mobile nga na ko mana John ten. John azal petit na bangout. O comprendre lo ka on explique ce ko degré. Place au lingo kota John azal pire petit na bango. Ce qui pire petit na bango moni John. Pendant ça là lo ka ko na Paris ko na seconde. Yé beno yé ko nyatande pa nanga. Oye ko nyatande pa nangai. Bo bana ko porter plainte dès maintenant. Bo déposer main courante maintenant. John il fallait payer sa liboma ya zoba ye loko yo lokoti mama bana 5. Oyo lokoti na Hollande. Eza na basi musu basi ba bangote. Eza mama moni ba blo musu ba dota na Paris ba tu ba ki payer ba moni ka petite sœur. Yo yebi combien de fois la marraine na benga na kombo na o? Combien de fois na bomela moto? Rita Karabank, a benga ya solo na makamu na yo. Na bomela moto combien de fois? Moi na mabe, zézé. Faux momi, faux chéri. Soit disant à momi, mo quoi bien. Aïe, comment forcer de beauté boye? Babiso força, te biso to bota manango. Biso to bota manango, biso to força kate. Yo faut ngana forcer nature ndeni. Na ko forcer te, o moni vrai momi, ba bengi nga na zola pongi. Alobi. Ah bon, na pelisi caméra. Ok, très bien, maman. Yo soit déjà tata bana nanga menga na oseka yo nga tata bana nga za licencié. Tata bana nga tikeli nga mapangu. Yo bato yo botana ba ko batikeli ate héritage ata ya terrain. Te loka salito ya mwasa pampa mayo nyama. Yo yebi bana nga héritage a combien batikala nango na vie? Yo so fongola ta entreprise na poto mbesolo ka mwasi nyama libolo tono libolo solo. Yo maître gauche azo tambusa comme on est lipa. Combien de fois maître gauche abano benga na makamu na bino nazo calmer. Est-ce Rodriguez a témoin nazo calmer na bi maître tika aka petite na yo. Ah José ntetika maître aka petite na yo ba pota na bango na bango imbécile nyama yo bungi porte. O bungeli olingo bungela nani yo. Yo lingo bungela nani yo. Yo mwana na amona li yo to poto sa na yo. Na ko classé depuis ba boto na libuma mama bino ko suma nye ya mubese imbécile nyama yo. Yo lingo bungela nani. Yo petite azota musa voiture butu po bana obete ma godo libana nyama. Yo, ta loko na simbi se pena mama na touche makala pena na mutu. Na simbi so touche ya osakana te. Yo ko se mutu a muta ba stratégie na yebo ko zambu mama be. Na yeba yo ko za pena mbu mama be. Un poli à moi na nyama. Yo ni va se faire remarquer pananga. Nako je vais te descendre jusqu'à une petite miette. Nako diminuer yo. Blani no sako. Maman, namelaka champagne. Namelaka vin. Bah, soirée, nous, une bouteille de champagne coûte 100 euros, 120 euros, 180 euros. Ça dépend de l'endroit où tu es. Moi, ça me l'a déjà champagne, ça élégante. Au moins, il se place, il y a une différence, c'est ça. Mais yo, me l'a kabazododo, au long, la nom boumati. O me la matiti, mo bala l'action, me la matiti. Mo bala ngo abimana yo, pire petit, sko ya batunanka. Imbécile nyama. Au raison à loin te, au moins à musikate. Yo, il faut ozo correction. Ngabla ni no sako, le ko koti si dans la biloko. Soko zi correction à parité. Le bagage de no sako na va la parité. So zi correction à parité. Le ko la yo la o lingo la tanga. Ngano lato sko mobima. Yo soko zi correction te. Yo soko zi correction te. L'accent nga ba preuve. Soit disant na komela mobile na yo. Nga nazo calmer mobile na yo na buzoba o ya salati.
Yakobi mana basi à quoi embrasser basi ba bisou. Non c'est nabi pardon papa tiana c'est. Là ça va capture d'écran. Aventurier le kuta moi ça mytho. Moi ça le kuta ndo ki nyama. Et pas nanga. Omana na kata muto anyoka. Na yeb sa maman océane ko na kata pena muto na mkuse na kata yo muto ndo ki nyama. Yo ninga meke pa nanga. Awa déterminisme mama. Awa déterminisme non kene no likamu moko. Boye bisaye que message est commis. Boye bisaye que message est pas dans nos sacs est commis. Tozo kende pièce par pièce, bord par bord. O témoin na témoin na. Totali le passé na yo. Déjà yo za mosi moka li souma. Yo oyini ke no yo kelo mawe. No yo kelo mawa moko. Ba viens na ba na njili ba tekela na li solo na ya tata na bino na plateau. Imbécile. Yo. Yo, eloko ya salita pamba yo. Nana yeba kete papa bina za mona njili. Nana yebi ndeni ke papa bina mona njili. Na yebi ndeni ke papa bina bando tete la putulu banakala. Na yeba ndeni ke papa na bino alala yo. Alala yo asiba yo. Imbécile. Imbécile. Na alala na tato ya botanga te Manuela. Na lala na yete. Eloko ya salite idiote ya mwasi. Idiote. Moi ça malchance, moi ça malédiction. Y'a mon avis nous a normalité. Mouta trafic d'influence, aux autres la baninga passe comme le quoi bango. Yo y'a pas valeur à brésilienne yo. Yo y'a pas valeur à Périque. Et poko chimé na zo beta on lui solo, beta makamuna yo. Taba Périque et Gouga, ba synthétique no badoti na muta imbécile nyama. Périque no na voyage dans les États-Unis aux ala wapi yo. Et bembe. Tel loko basi ba baya na famille mobimba. Ba au fini sa famille no mobimba yo. Maman na yo abota yo asala ni na Kishasa. Nga na place do maman abota nga zanaki. Maman abota nga zanaki. Ta famille moko pauvre famille mutayo que sa famille ne soni pas en pamba. Fi mo boya balabala kolika na éducation balabala muteki manyoko yo nyama. Ta fo momi yo. Obosa ni neko zofinga muninga libumu munene ofinga magalilo mama yo. Yo mabumu makama mabumu minene yo zala nango yo. Yo kasi libumu nangana ya yo ekokana. Libumu nangana ya yo ekokana. So to telemi bien, libumu na ngai penzana ya yo ekokana. Ni yo finga batu na soni eloko salito nyama. O finga batu na soni na corriger yo. Yo, na corriger yo. Na corriger yo. O moni bila mususu yo kota banzela mususu yo kota. O yebi angote menga blandi no sako na lobi na corriger yo. Na tika biloko yo. Na tika yango na vanda. Na loba na ngai dans le vide. Yo loko mimoni yo yanke mama. Bongisa ba Périque. Bongisa ba mbati. Bongisa bilaba bongisa biloko. Na ko sunga yo. Omoni ba défi wana pesa ba Chantal. Wana 5,000. Wana 10,000 toka so ba bijou na ko tandelo mbongo. Embeso loka mwasi nyama zoba. Mwazo balala ba pesa ke lokote. Fo momi le passé za médiocre. Mobali ya tata bana na asa sambusa na réseaux sociaux. Yo koza na kilo ya finga batu yo. Yo koza na kilo ya finga batu yo. Na niveau yo ba baby sa réputation na yo. Ta moi ça zala salité moi so maminge na laxine balata ba sokolaka. Ta moi so maminge ni de royaume. Akoma moi ça modé. Nenga laxine ba pakolaka mafuta imbécile nyama. Ta moi so nenga laxine no so beti muninga moi si bo enku kao. Moyo bosani ke ba biso to za pumi na mamingeni. Yo bosani ke ngamu nokeza yo botama. Yo bosani ke ngamu no moi ça tembe. Ti ba 4h du matin. Na ko préférer na le matin na 10 vues. Mais na ko finga yo. Na kofinga bana no ba batar yo bota. Na bi ba batar. Identité no na kokani. Identité na yo. Na tia de fit. Ba roba ba marié. Yo ba bala au mariage. Est-ce que yo ba bala yo mariage? Ba tia alliance na lopete yo. Vraiment mi soit disant ba yaka ba lalie yo fele na mbetu. Ale ba tiki yo lisusu imbécile nyama. Yo golo bana mi so batu yo. Yo kolo bana miso batyo tala batalo na zone so be poko bana ta batalo etengama batalo sila mai na makile imbécile nyama yo le bana blandi no sako yo nani na couleur bana ko lata ya bien na kenzo yebi ko beta na Dolce Gabbana yebi ko beta to na Dior to na Chanel yo aweza Panama aweza Panama na okene no molo na kokene na yo bien comme il faut na ko tracer yo omoni c'est normal o so na kanona Josiane bokoli quartier moko boyeba ni ba famille
C'est normal. Vous comprenez? Maintenant, yo, na Josiane, on préfère na Josiane, pour Josiane na monanga déjà. Na sola déjà na Josiane. Josiane n'a pas à s'excuser, ce qu'a déconné na maloba. Ya wana mona na vana na Josiane. Ok? Na ma bene na malamu na yo, eba teke ba oberne, ba sibisa ki on de touche. Imbécile nyama. Yo ba kosi yo liboma kekeno si mablani no sako yo. Libome bandi yo. Libome bandi yo. Sokola na seno abasi bien. N'est-ce que tango sokola ngo zwa musapino zoli sango na zolo. Telema na kitala talo mitalo balikobi. Est-ce que na zakito do na akito te? Pour moi ba finila nga. Na bota ma na malchance po ani ngate ni nango etina na bota na tato ya botanga abotanga. Il faut mi tourner la question. Ni etina na bota parce que malédiction yango yo. Ozo ye bato ozo trikene olingo tuna nani olingo finga nani. Ma finga eza bakolo nango yaya. Ma finga eza na bakolo nango. Nana koye londe ba preuve. Ya liboso esika tata no pasolo na sa makolo. Longola makidi wana, longola na mwana mbuma libelo atikela na sa makolo. Grippe ezobeta ngana yo ka bien. N'est-ce que c'est grippe ezobeta ngama ça fait 2-3 jours na so bana so na estema kamnanga. Grippe ebeta ngama kasi no ya. Na koya ngana vanda ka nana ndako muni yo mona ngana oza sa zabri. Bana zangi mukanda. Bana zangi voiture otambola. Est-ce que Bena tambola makolo? Est-ce que Bena a un diplôme te? Maman, nazana nyonso. Likolo na ngonga azana pa na chômeur na ndaku te na ba na mineur. Na koli ape ba location familiale. Pour moi ngano différence eza. Yo soit disons les ambongo abana eza mbongo ba cotisation mundele. Ngana liaka mbongo ya mutoki na ngamo ko likolo na ngo madame. Likolo na ngona na batu na futaka. Likolo na ngona lekio na mayele na ko improviser na makamebele na ba relation carnet d'adresse complet. Likolo nango vraiment likolo babinga nga maman. O comprendre? Maman ba nabota na ebango kaka tata moko obe moko. Identité moko. Ya wasalite. Mutako so te mitala na kitala wasalite penza. Fonde te ko sa mutu Omona nga na yaka na kata asuki. Yo zo finale lo suki so diza suki a shege. Ya. Zonga na ba coupe na pona otandelo ba coupe. Yo ba coupe ba na kata wana yakala. Ba na seza kofi ba kosati. Tale mbesolo kwa mwasi ndumba vitrine onyama yo. Obimana mibali ya salon. Na salon de coiffure ozo mimana bajo. Na salon, likolo ya soso ya pamba. Ozanga na soso kolambe la bana nyama zoba bakela le likolo ya soso imbécile. Yo ko sananga yo. Ten loko bemba mama na ye nyama. Bemba tato abota ye imbécile. Ten loko yo. Toko bimi obaninga nako bimi so sengela bimisa nako fulo esena full imbécile taba na ba batara tana bango 5 nyama yo gabo taba na batara lokwa yo le passé salité moi si mo boya bomba kane mo sa ba tricage yaya zalaka ine yo pour prouver mo bali fo ba no finga na ba blani no sako yaya mo bali abimaka na yo yebike blani no sako aleki na personnalité likolo nango blani no sako madame likolo nango blani no sako pire ya ba vie na yo ya zala kapena zoleka na balabala na pariko na ba terrain pesa ba salama vie sa boni santé vie nanga boni yo o comprendre tunaka mobali na yo na yebisa ka ba lebele mal éduqué nyama tala niveau komito ya manquer en respect mal éduqué c'est là ce qu'on a redressé yo na ko dressé yo kitoko Josiane mutabana saka na yo na ba Chantal Josiane mutabana saka na ba Chantal na koloba ni mukoloni jour mais na ko sala eloko moko o comprendre vie imbécile no nyama yo yebiteke batika biloko salité na tika biloko barando yo yebi ngote soit disant ba chrétien ka yo ne nani yo na ke chrétien to welanga na mobali imbécile nyama na ke chrétien ya ko to sangana ngana esika moto ko mo beta lili yo to assemble nyama etula nzombo mobali ngana obimane na ke laxo ye po yo sa nini soit disant mutalokuta tala mito ya mwasi soit disant na komela mobali na komaka mobali no pona yo to na personne na biko zonga rando te lokolo sengi pardon na miso nzambe ko zonga rando te wapi jeti production to na jeti le makamna komela ete jeti le pardon sunga Manuela loko teke na mabode li sunga nzoka de bemeno nyama okendo la na jeti production imbécile yo ngo sananga yo identité no ya ngana na za clean vina ona yanga ya nani za clean ya nani imbécile nyama yo nakotika yote nakotika yote no tika yote na badota na ngama kabuna bino na ba Chantal na ba Josiane na bi etalinga ite boniko boni yo ka mutozana munoko na monopole ofinga batu yo
Ta moi ça belle li bomo za la problème psychologique. Est-ce que nga basi ba botola nga bana? Te to ke non bien. Te lo ke mbeso lo ka moi si nyama. Nga basi ba botola nga bana na vie. Tout n'a identité n'a bien à Paris. Basi ba botola nga bana. Imbécile nyama. Place nyo na tambolaka. Moi ça champagne. Fi ala ta talon. Fi ayebola ta talon. Nazala ka peme na bata bien. Oh ça c'est sûr. Nga ba goya sambu so ngate ke mobile mo boya sela nga vidéo. Tata bana ngo na bota na ye. Asela nga vidéo afinanga. Yo ebi combien de temps tata bana nga kufa combien de temps tikanga na barandu. Yo so mona tata bana nga zo ko téléphone caméra bana ko finanga. Impoli à moi si. Afika tata bana na sumbisa ye. Un jour ko regretter. Yo. Zela muno kwane na otine lo moto. Na ko tinde la yo moto zela batusu basimba ate. Yo. Nazo kota nazo peksa na tata bana na etika tika ta zoba moi si nyama yo. Tazo so nazala fi mo pete batina na bima na tata bana mena si la bima na ye. Po ye ba niveau ngana nango. Po ye ba valeur nanga. O tete la témoin Esther Rodriguez. Nga basi ba pesa nga fisto solo nga na téléphone combien de fois? Aya Paris aya to zala na ye. Na boya na likamoko li solo na boya. So nazala fi mo pete mena si na simbiso touche imbécile nyama yo. Yo ebi vinanga imbécile. Fo momi mo boy fo bodo. Mwana moya shega koli na maya lobo nyama yo. Yo ebi ki petit déjeuner pas d'abine zandeni. Yo ebi sentinelle ba fongo la porte ndenge ni nembo solo ka moi si zoba. Ma colonial c'est fongo maya za sous ne loka malonga na sa makolote. Trafic d'influence à pamba yo. Yo ko influencer nani yo. Yo peno ko influencer nani. Yo ebi ba comme ça bino bana bana ba tiki bino l'école na et pas chauffeur yo. Yo ebine ba ko bino yo kola pena na mai o ka pena mapo bateka na bala o mama bina teka mam no mukalingi Thompson ateka na ba mapa les contrats les atte imbécile no nyama je sais nous ta sala na yo nga ça so ba jeter moi na débonhomme imbécile yo ebinga bien te ko ebinga bien te le ko le koti na carré nanga no laksa yo le ko le koti na carré nanga no laksa yo la pio na melana no ta moi 0 2 3 jours là. Non, l'accent, le côté na carré nanga. Zoba ya moi si nyama. Moi zoba si ba teka. Azo ba teske pour itala mutaza ou azo perdu dans la nature. Déchets de l'humanité. Boye c'est blano ça quoi finge. Comment na déchets de l'humanité? Ya il dit que nenango déchets de l'humanité. Il y a pas plus pire que ça hein. Eh ben oui, quand tu veux tourner dans le cours des grands, on va te montrer comment on est. Telle localité plus de 40 ans, zoé bana mutuna makolote bisumba sumba bana. Oh wele la kai tolomo ya mobali. Yo mona nga suto la tolomo mobali ngai. Mobali oyo wapi yo nga na zala na yo boy na boy tout ça. Ya kempoli. Omonde na kata makambo Omonde na kata masolo. Oko comprendre vie. Oko comprendre réalité à vie. Imbécile nyama. Mwana soni. Libota na ye mobima bakangela ennemi très impoli. Wapi baya na yo, weba leki na yo, ba wapi balingaka yo, fille de problème. Moi na moka envoûté, malédiction, malheureuse que tu es. Okobando, le consimi comme nanga, okobando la la te. Aïe, okola la te, nasa na yo mayele. Ola la te. Le ko le déclencher, quand on a date à l'autre, les 9, tant qu'on va dire live, les 9, tu bouton les 10. Ola la te. Et là, on a dosé la naïba personnalité na yo. Yo comme moi, soit na personnalité te. Ou an elo ka malonga te. Ou an elo ka bien te. Ou an fimo comme maudite. Afa bâtard. Afa bâtard. Déchet de l'humanité. Une bordel comme toi. Alcoolique, moutaba diamba. Salope. Toi, tu viens me parler, toi. Depuis quand? Toi, tu viens me parler quoi? Tu viens me parler de quoi? Imbécile nyama yo. Yo ko tunate, yo tunakite. Teresa polele. Bato yo banda finga ba vanda nanu, ngana to solo la nanu bien. To solo la yaka, mais nga ba rakai no ngana memelo ba rakai nanga. Moi je vis dans une cité hein. Nga vi wana cité hein, nga vi wana ba nini te na ba pavillon te na HLM nanda kwa l'état lokola yo. Nga siko différence ezali parce que na futa kempo. De pona zwa mutu na facilité na kozo na facilité bama. Yo ko sana maboma, o makala marraine, la marraine atako sala eloni. O maka marraine.
O makana ni Rita Marita Karabank. Yo ete ngana Rita to sololaka. Muta kalma Rita na situation ezanani. Ezanga blandi no sako. Na kalma. Période bo monaka swana na mobile alaxe bambana na lukana muto azala proche na ye. Pardon boye ça la boete. Manuela bimana biloko yo. Eza mala mute imbécile nyama fa bâtard. Déchet de l'humanité. Salope. Connasse. Hein? T'as une vulgaire comme t'es une vulgaire femme toi. Qu'est-ce que tu vas venir me parler toi? Vulgaire ozanga mutuna makolozo ye bato zo lukanini. À fond perdu dans la nature. Moi no ba bouaka na famille ba position na été yo. Non si c'est le énergie imbécile. Yo kasi yo ne mutoza na monopole à malobako. Yo mutoza na monopole ya mafinga yaya. Na kola musa na mafinga lala bana kala na sa cimetière. Na kola musa. Imbécile nyama fa bâtard. Yo zala yo bota na tata na mama. Tata suka alingaka yo, alingaka siba yo ta bimiso na mkulita kota mbuma na kati ya masoko te. Ti lelo longola defi yo na te poani. Laksa biso tata mwana na yo imbécile nyama yo. Ta vulgaire ya mwasi déchet de l'humanité. Mobali nyonso alekaka alandaka ti pari etolomo. Yango mibali bazana mboka na ote. O nani mobali o ya malonga akolanda mwasi lokwa yo. Mobali o ya malonga na tunika question bo pesa nga réponse. Mobali atangami mobali na belle famille. Oyo pena mwasi afinga tata o ya bana na ya bimisa e bana na mokili. Tata bana na asumisa ye bana na mokili. Identité boyebi. Membo tala niveau zo finga muta bimisa e makila. Bongo bino mi bali oboko vana nede boboni malonga. Ya tu la musi ya zaza. Aba tala ki identité. Mama, atalelo na va fiancé, atalelo na za obala. Mama, ya yoni na kati. Na yeko lakse yo ne mwana mama na mwana tata nanga. Tala mbesolo ko ya mwasi o nyama. Fi azanga classe, fi azanga charisme. Momi mobwe bakena na bi wata yo imbécile. Lokwa likaya boboni yo peda baso bokona wenza bitula nyama yo. Yo ebinga bien. Ta fi o ba loko takana pokwa wenza bitula ba Thomson na ba biloko nyose lali o ba nzinzi ba mateli ba ozwaye mampuye beta kae. Mikola maka mapuya po mobali azate. Yaya, mobali wana za pire petit ya batunanga. Omoni mobali na yo, na kobi makane jamais benga nga sœur. Tout na ye très bien. Na ba chinois de kin. Yo benga ngate po na makambi ya relation na chinois de kin. Na tia chinois de kin na se na bi John na sa camarade na yo. Bo wuta ne sika moka mbesolo ka mwasi nyama. Alingo be se la batu ba relation bembe na yo. Voilà, déchet de l'humanité, vulgaire ya mwasi. Et tout la soba sigida nyama. Sans charisme et sans personnalité yo. Ngana ke bimsana na tina ke message nini. Bimisa capture des comptes. Ngana nango. Bimisa. Nazo bonde la epo sambusa yote. Ngana place lo normalement so joa ça la tira déjà basimi balé misa dans réseaux sociaux. Non yate. Au point mon niveau yo tout là, les chèques ya ba finir sur réseaux sociaux ezane yote. Et tout là so ba zikite ezane yote. O moni ko tout là. O linga si manenga. Yaya, ngana zalaka soke eximité na changer tranquillement. Sans que n'a ko finga mutu na réseaux sociaux. Sans que n'a ko prouver mutu na réseaux sociaux. Imbécile nyama. Hein? Imbécile. Yaka lisusu. Zonga. Yaka. Ozo finga. Ta mosa matama. Yo mitale longi bien. Mwoko mutasila makila lobi nyama. Ta longi salite. Fimo obo etala masebe na munoko imbécile. Yo. Ta loko ya salite pampamba. Ta masoke se finane sika moko. Yo anatai yo. Yo anatai. Batanga ba momé bana batay batala yo. Imbécile. Yo bungi porte hein. Otuna ki adresse. O bungi porte yo ko bungela ngata niveau na bungela yo. Niveau na ko bungela yo. O eza bituma banzoko na banzoko. Ba chatana ba Josiane ba vanda. Bituma banzoko na banzoko. O ya mona le dia pemi. Imbécile. Les déchets de l'humanité nyama. E bembe na yo. Yakolo na ngai mwana o tatano aboti so wana nyama yo. Yo koyo se comparer na basi babala. Baso batia ba alliance na misapi. Yaya, ngata taba na ngata asa kufa apesa nga respect. Omoni likolo nango na leki yo. Oh yaya, boni que jalousie boye. Hein? Boni ko za la jalouse boye. Likolo nango muto nga na kene ko kunda, muto na tela fleur, tata bana nanga. O na botane bana mibale. Alliance na musapi likolo nango mariage roba pembe abu pia. Mais ya yoba na 5, ouais batata. Obeba na kana batata, impoli, malheureuse que tu es. Moi na moka femme maudite. Yo za bana oba boa kakata na poubelle ata muto boke la date de chali pazat. Ezate?
Ata muto bokola ta déchet ya lipa zate. Et loko ba sali ya osala nyama yo. Oh, yo katikata makolo na ngata to abotanga kola la ngate yaya. Kende ko tubele pa mamona ya sa kufa na ye. Kende papa na biso Coutinho Fernanda te pa mame mi Coutinho. Oluka délivrance. Oluka délivrance yaya. Ngai na ye, ngana yo différence ezali. Oh yaya, ngana fi a chauffer des chances. Ba avion pamba. Stabilité kitoko. Tala na depuis au côté internet obeba na batu combien? Depuis il y a internet na réseaux sociaux obeba na batu combien yo? Yo beba na batu combien? Tala moi mon son assez à base pelaka moto faut ba chuka ye. Imbécile. Yo kangama na mona mobali ngape na mobali so sambu sangai nga Blandine. Mobali so ka sa sambu sangai ya finga na misabato. Toi la ngai vidéo mo boya zo pesa moi si bisou yaya. Na kwa ko so na te, na pesa ko goodbye au revoir. Respect ya bo moi si. Personnalité. Yango wana Monique likolo nango nazali madame. O comprendre lo kango na beta yo. Yo le kolo petit cours des grands na ko éduquer yo. Na ko éduquer yo na ba position nyonso, imbécile. Ta fille aye ko sutukela ko la ta Prada yo. Prada des abilo mo na ba 2014, 2013 biloko na ba dola ta kala yo. Ta fille aye sutukela brésilienne. Yo ebi combien de temps ngabla no sa ko na la ta ba brésilienne? Ta fille aye ko sutukela chemise à couleur imbécile nyama yo. Yo bona ngana tia na misapi na ba poudre bembe na yo. Enfin bâtard. Salope que tu es, connasse. Hein? Tu n'es qu'une merde, toi. Déchet de l'humanité. Mouto babo ke la kasoi papa manasa makolo babo tu sais pas batiki na défaut imbécile. Yo batiki na défaut. Momi mo ba ebo kanga mi bana kachacha makolo. Yo sala batu vanta kanga mi bana kachacha makolo. Lelo penyade yangwana. Yo peno ko sa mi vanta ya o mi bali bakanyera kachacha makolo. Ya tuna bisoko. Tuna ba blandino sako na lakisa yo. Na memo na cour de grand. Na mema on élégance. Imbécile nyama faux momi mo boy. Déchet de l'humanité. Une bordel comme toi. Enfin vulgaire. Une salope. Yo sananga yo. Yo sananga yo. Maman na vandela rano kalo. Pesi nga posa ne lengi. Na robe taka kara na kipate. Na biyo kasi yonde mundo wana monopole ya maloba. Yaya. Malobe toni nga no muna nga boy mutete la tongo. Maloba. Sene na popolo na ko popolo ti na suka. Dani tsunami attendre le bokoti. Osuka na dani tsunami wapi. Mami ngeni ti lelo ako ko pardonner ote point wa mwana mabe. Ngana mami ngeni to potana makamu na biso na koma na eni ya boyete. Yango yona na kela yo imbécile nyama déchet de l'humanité enfin bâtard. Enfin bâtard. Zobe imbécile ka mwasi. Hein? Ozo fongola makolo yo fongola nani? Obane ko envier batuti. Na pesi yo chance ko na sokolo. Omoni yo, il faut na sokolo na savon munganga. Pour savon munganga eza désinfectant, eza antiseptique. Na kishasa. Il faut na sokolo, opoza solo. Faux momi mobo e banda es mobo e. Fi mobo e 00, lengi kutute. Lengi kutute. So za la vrai momi mena mito batyo na parler. So za vrai momi na 5 bana, il fallait batata mi bale babala yo. Au moins momi ngena kezo mubale na ya retraite, félicitations. Ya yo ya yo wapi mobali kutake maminge na zia mobali ya retraite moko ya yo wapi bana 5 ya na place na ngena kanga munoko na bonela nzambe lisuma na zia uta wapi lisuma nini nga na sala nzambe na zalaka mwana muke papa na nga de vierge nga ya botisa ngai nzambe na sani oluka délivrance bembe na yo salope déchet de l'humanité nyama muto yo lukelonga nzambe yo no telemi. Yo no telemi ko finga bato ya nyos kuna réseaux sociaux. Lukelonga nzambe mama. Lukelonga nzambe lisuma mama. Botela nzembo wana botina titre nango lisuma na utela wapi. Fia lisuma fie bakala fia malchance yo. Yo ba sokola na mai nini mama. Kenata na mai akambe pasi moki mbango ba sokola yo. Po ya yo ki kotuleleki ya. Yo ba mema koka ya ofele. Ba mema koka ya ofele. Ata identité zate, ata terre ya pambe zate. Nyama. Omoni ba défi yo pesa ba Chantal bana na keso ba bijou yaya na kotandela yo. Na keso ba yaya na kotandela yo e bemeno nyama na age na yo. Tata mam kolo nyama yo soka soka mwa muke imbécile. Yo no saka na ngai yo. Ngana lupe yo te Na lupe yo te na ko fingo na ksa ya ba mboka. Te ba tre mboka ta méchant. Na mama na méchant to sana te.
ngai linda like system na yo noko tia yo mutu na se imbécile nyama noko tia yo mutu na se bembe na yo fo momi mo be fo boto yo bana oza vrai chéri yo wa vrai chéri mitala bien na kitala tala kota na douche mutango osokola osokoli obi abla no saka fingenga na mitala na so yo ki muninga mo sa so ke mitala na kitala ta ça veut dire on a problème yo za comme mona bien so kane ba ti balato femme de nuit na mari de nuit ya bouton imbécile que do lukalobi ko kata ba dit les productions yo ko titre ninga lala onengwana akwa ko délivrer yote alongo ata ba malchance na sa ba soko nyama eloko salité ya pampamba eloko mabeta eloko ya tuli lokwa likaya bababoli ya obalbola muta wenza soba zigita wenza pokwa nyama bafio balesa bango bakoli na bavima oya wenza pokwa soki bamana banga sali wenza pokwa tazala bien te imbécile yo oya konse comparer nanga so dizo mona matete bimisa famille na yo bembe no nyama yo wa vraiment mi ya solo bimisa bayana ona bandeko no na pote imbécile nyama yo so vraiment mi ya solo bimisa koli yo tanga na matete imbécile no nyama identité ni yo zanango fia koli na pasi ba moye zate comme ça et comme ça mutema kodo et comme ça mutema mabe on voit comme na ba vino kwa batu ya sambela nzambe wa manonga te sambela nzambe yo sambela nzambe oh yo ni ngome ke pana nga ya awe ezali wenza soba zigita awe ezali likamu ya libulu okota tenga na mai soko melinga to sokola nga na mai ya okolapa neno sokolo na safo munganga nyama ta fio atela na ba gauche droite nyama fia tricage yo koyo sabaninga ofinya baninga e nyosto mimoni yo de yanke nani boma zete betela kake banga ateli kole yinda yo bangote wane zakse ya kala nzete betela kake banga ateli kole yinda yo ebi utapesa nkombo wana biso to ba petite mon pawes ta forme mimo be faux chéri fille azanga classe na vulgarité belé la fille qui n'a même pas de classe elle est juste là pour na kosenga moninga somela ye mafuta oya atinela ye boxer imbécile no nyama na réseaux sociaux na vandana na sengana ni mbongo yo différence ya mwana yo monanga na katela muninga sac place on a mono kozala ndoko wa mwana mabe yo monanga place na zone periki ya baninga ya eloko ezate ya yo ko luka omanele ko na fier na ngopo na yebi eloko ezate na ko subisa bilamba ya ono subisa no pese pe na poko sala diarrhée imbécile no nyama mwana moko mwana etula nyama afa bata maman ya regretati le loko ma comme 9 mois na libumu yo bati ba momi ba kota ba vraiment momi ba kota nga yo ta fo momi mo boye so ça la vraiment momi na mito akaze lo kwa ba mama abi la chature imbécile nyama yo na relation ni na malonga vulgarité tonda na ngo fo mwana ozana respect na batute tout le monde okena obeba na bango imbécile yo ngaka na kola la pongi ngaba to ya ngaso ba beinga ke ba ofingo na ko komela na fongo caméra nako fongolelo caméra ata na 3h du matin et gana soldat à moi si ngana soldat à moi si ndo mona nga boye nzete betela ka ke banga tele kole yinda ata na tala mina 2 personnes na ko finga yo mitraillette imbécile kenena nous ko changer d'identité no place obotama na matete nyama kenena nous ko longola mama abino na maya mbula place zo tangala mbanda kuna bino ozoye batendeni yo sisa maya mbula wana kene ko changer na identité ya kizengi ya leki no abotama kizengi wana nyama yo imbécile tala famille moko ba yebana te yo tout ali bakuta tana bino pa afuta ateka ba diamo wana na Rotterdam yo imbécile yo tata bino pa teka ni fala la na yo ti chance no nyote kene pa tata bino kene ko tubela masube pa tata bota yo nyama yo telo ka fonga la mise le koza ko mimona danger a femme malheureuse a femme oyo ka pena a femme ya malédiction a femme malédiction oyo ka pena abomination yo peni fo ba kanga peni kurusu na yo kwa Jésus Christ yo peni fo ba ba ko ne kurusu lo kwa Jésus Christ o moni mukolo nga finga nga yo zo les santé maman Océane général Thomasino bo bengela nga bo like maman Océane bo like le nga ye ngana minute nga so na okikana na okikanda mukolo musenzi oyo azoli nga finga nga makenga respect en plein live bino nyoso bozala témoin Esther Rodriguez oteta bino tout bozala témoin akosa ba makambo akosela nga makambo bengela maman Océane maman Océane ayebaka ina voyager na kida Kinshasa maman Océane na témoin naza na conférence moka 4 jours na kin na kena na vana na pullman na zonga yo imbécile ka mwasi yo linga na so place ngana zali ngana na 5 téléphone si téléphone na kota identité on na pango on na parité na zwa leçon yo camarade nanga
tokola ngano esika mota fi akoli na mayanzi na makolo imbécile fi ayeba ki fi a luxe c'était na bo mwana nyama yo fi ayeba ke bata misala bafuta bango tata bango ke na musala nyama famille pauvre hein malédiction tonda na nzoto yo ko sa nanga yo ko saka nanga nga sa so ba jeter hein non ça so ba jeter déchet de l'humanité que tu es fio ba lokota pamba ma yeba valeur na été fio ba zwa ka pamba ataka ye moko essence ye komitika ye moko libonza hein mettre gauche droite limbisa ngai tale bembe loko yo kena ko lokotela biso hein yo so yo déconner mettre gauche droite yo quand mettre gauche droite a camarade na yo gauche droite a muninga na yo imbécile no nyama yo mettre gauche droite za ya baleki imbécile na corriger na ko na bengisa na solo na gauche droite ne to zala na yo na na gauche droite c'est mon grand frère imbécile nyama fille à salité déchet de l'humanité et bembe na yo kene ka tiba sokola ot fille ayeba kita ta solatina tongo akena na tonga zota la baninga bana de boli ya mikate nyama okoli na nzalo e poto ya ofele poto ya mawa likolo na ngolo evani sa calme ovani sa famille no calme no komo tia bandeko no mal à l'aise yo no ye la yo omane na vandeli yo no ye la yo munoke pa na ngela la kapongite munoke pa na la ngolo kwa na sa kuweti so na la musana peliselo na pelisela nga sio pa na ngai différence na Josiane na moi sa mundele Josiane akolo ba nyonso alingi omoninga na kotiela yo biloko tu no tiela yo bongama imbécile nga tanga komono ya mabe nga na fingote loko salita pamba manyama nga na fi de classe yaya na fi de et pas non so mutameli champagne ameli venda za na problème masanga yo melaka vodka yo ta mobali na yaka wana bomelaka vodka na jus d'orange o melaka diambat bande ko boyo kalisolo imbécile yo moninga na camarade na yo o moninga na mutu mobo yo lingo salisa baje o yo ko simsa touche yo penanga blano so yo ko simsa touche oh tika biso kuta biso na rano na ba Chantal toseka na biso hein elo basi ananga mususu se ananga na ningi na bosa ni mosa vie nanga mususu ababi no bozala bino ka batate yako biso tosekaka to yana biso na rando a NT yo il faut si mamutu nyonso na nzoto poza la bien imbécile nyama fio azanga mayele nyama oh soit disant otanga ka yo kokosa na sakada na ba Chantal na ba Josiane na tanga classe koleka yo imbécile et pemena yo idiote salope connasse bandaes déchet de l'humanité bordel que tu es a femme mal vue malédiction tata yo nyama yo kosa na ngai ndena kata mutu na ndoto okomosa mbela bolibisa ngai maminge dilibisa ngona ka set esprit nge tambusa mutu ezalaka nga botu na mami nani mama Océane mama Thomasine Océane général botu na ye makameleka na ese na biloko amona linga kote pananga mama Océane ngomona yo tuna jet le production expliquer yo na batu musu basimba ate aya okosambwa neti na filme osambwa neti likayabu Tina ki mobile na ngai yaya. Mobile na yo abenga nga sœur. Oya pesa nga mbote sœur boni santé. Blamble oza bien. Poni depuis okota na vie ya mwana mobile ya John Sando ko tseke na ba problème. Hein? Pona nini depuis okota na vie ya mwana mobile olinga kolukela keka ba problème. Ozala ka jalouse. Yaya nga na ko bima na mobile na hote. Lokuta. Oh, mama nini nango likolo nango. Nga ko bima na mobile na hote. Mobala nani ngana bima ya muto ngana yede imbécile nyama hein afamo malheureuse afa bâtard famille ba yebe sika ya okotsa yete nyama éducation bafouée zoba mwasi nyama tala malédiction ya tata no nenga tikelo na nzoto ndingo zobota bana ba bâtard imbécile nga finga bana teme ko fingelo bana poko pande passe nenge sala ke bembe no nyama na baka na finga bana te pona éduquer yo mais mutu yo zo finga abota bana obeta ta moko abala pe imbécile kolo nango madame zoba déchet de l'humanité nyama tako fula ka ba vodka no kuna na mobile na bozo solo la bozo makamba ba yo ningo kota badani na complexe yo kokota nani nga goza la zoba idiot lokwa ngake za complexe na yo idiot lokola yo manuela ngake za complexe na yo imbécile otuna kite oh, boni boyeko, tala fa maudito fa bataro. Déchet de l'humanité famille boua kanyama yo. Yo ningo sa nangai. Bano ba koli na ba via pasi. Baningo ba za boyeko na via pasi ba bengiso na poto zalata calme. Mais depuis ka ba problème na batu, ba problème na bio za nani yo.
Yo kasi yo nde ba demo la ta na nzoto yaya keba. Ngana mutete la 100%. Keba. Ah, oko tia musa place ba tia te. Non corriger yo. Non corriger na ba position nyonso. Non corriger ba koda na kosi yo. Zoba. Na kosi yo. Nani akosa yo. Nani pena kosi yo peno pete mi kinza zoba nyama ya mwasi yo. Oyo ba la kisi nga o décorer ta salon imbécile nyama yo. Fille mon ko sans classe. Fille mon zoba une traîneuse que tu es. Na kosi yo. Nana koso que faut si ma blando ça repose à la bien. Te bemba moi so nyama. Oh mo bali nyoso ba leka nyoso azanga sens. Hein? Mo bali aboti sa bimise mbuma mo zo finga mo bali imbécile yo. Afin mal éduqué, mal élevé, afin bâtard que tu es. Imbécile. Yaka lisusu hein. Yaka. Soit disant ba fi arando le ki ba fi arando yo nani. Yo zanani yo le ka ba fi arando yo zanani. Imbécile. Ke ba bato ba leki na pouvoir bazali. Bato ba leki na pouvoir bazali. Na pouvoir bazali mbesolo ko nyama. Eloko azanga mutu na makolo. Eloko azala aza salite tina katikata makolo zoba nyama. Yo mona nga ba sambusanga. O mona mutu asa boti sanga sambusanga. Avende linga pe caméra fininga. Imbécile. Pour comprendre que oza idiote, oza illettré. Au final baninga bi illettré, yo ne mutu a illettré. Pour nga na viso ki mobile a boti sanga ba na fininga na okanga munoko. Ale yo wana likolo pembe na likango ozobi mane ozofinga tata bana na yo ebe metala zoba ne baza ku utiliser zoba bolole ya mwasi oya azanga ta charisme bo mwasi nyama so moni mobile azala minu tous les 32 dans dehors imbécile yo mona na sutukela ka betolo mona yo sutukela ko baba bêtise wala baba gros mo ya mibali na kati internet ngo sala buzoba na yo nyama éducation bafouée déchet de l'humanité imbécile viens encore me chercher tu vas voir. Salope, sale pute, va. Viens encore me chercher, enfant bâtard, enfant de la rue. Tu as grandi dans la rue, toi. Tu n'es qu'une merde. Tu as grandi dans la rue. Bordel que tu es. Yaka lisusu. Yaka meka. Li boma na yo kene pa batu yo mesala bango. Li boma no tambole pa batu yo mesala bango. Déchet de l'humanité. So ko yebi français te beta ka ordinateur bi ba finga déchet de l'humanité ya. Place yo ko ka définition ya kene ka toilette kene ko sumba. Oh, ka diarrhée, déchet de l'humanité, nyama. C'est bon là. Hein? Une connasse comme toi, ya fa bâtard. Une fille de la rue. Mouton yo lala déjà na tatana. Yo ko yo se comparer nanga. Mouton so lala na tatana yo. Comment ndeni. Yo il faut yo bête la biso ma solo ngo fongo wa même ma kole pas tatana yo. Puis on mono so na mama binote. Prouvez pas tous les contraires. Au moins que punition wana ne bala moko leki na oya suka mkizengi. Famille na bino nyonso ba bizengi. Imbécile. Viens encore ici, viens répéter encore, parle de mon prénom ou mon nom. Tu vas voir comment je vais te déraciner toi. Sale pute va, salope. Viens encore me chercher. Une connasse comme toi, na lala ki pongi me na la muki. Yo eba ete hein. Ngana mutu so na bin rando na mutu rando. Non non que lo mawatin. Tous les coups sont permis. Imbécile. Quel nom est la faute cause mais là n'attendez ngo zo toka lokole lo mususu. Suka tiena mutu lokola mamelo, lokola mami wata zoba nyama. Oyeba ne balisa ka tissage te. Imbécile. Oyeba ne balisa tissage te. Boni boyeko. Parce que je mène merci, je mène quelle mutalation ne balata ba brésilienne. Au moins que na tike bino ba brésilienne comme kata basuke imbécile. Yo fingela nga wapi? O fingela nga wapi? Maman bana mi bale. O fingela nga wapi na nini? Et bembe ya moi si nengo ozali nyama. Famille na kapisa to za ba riche. Famille na to koli bien. Baya na kanyo so tuna la marena kuto sola na yete. La marena boya makamno na nko. Rita karaban kuta linga kata koyoka makamno ote. Mwana mabe abeba na nena batu nyonso nyama. E bembe na yo. E bembe na yo penza. E bembe na yo e bembe ya bana na yo bakunda bange imbécile. Yo lukangai ngana camarade na yo. Telo ka libo mona libabe. Parce qu'à faut bâtard, on comprend, t'as fait bâtard, coûte l'équipe. Mais la fille, on a l'ingala, moi, on a libabe, moi, on a solo, moi, on a zodo de nyama. Tata, il fallait mettre ma couille pour aller à Sente, imbécile. Y'a quoi le moula makamangote? Au Congo, le moula ngote poani. Nga soki bazo finga nga, kena bota na tata na nga, so eza le kuta. Tata nangi follow ba. Toke sa la test ADN. Kilelo, maman, oya na malédiction, kene pa maman olangi ba sokola yo. Lukela nga ta vie na kofi lo midole nga kena na kamba kuna ba ke ba sokoli yo te yaya. Olo merda ba tu na internet tu anani yo. Yo ne muto
toza monopole ya maloba bana ko anima ka bato nyoso sa yo mekanga na ko sasa yo na ko sasa za vagu no sasa yo mafinga ezali tono ya mafinga eza comprendre esprit mon carré esprit mon na mutetela ekoti na tiaka na ba diplôme nazo pembeni pona siliana na mutu imbécile na komisko na niveau non na vie na niveau ya ki idioterie na yo idiote salope femme de la rue enfant grandi dans la rue enfant bâtard yo sananga yo ko sananga imbécile yo yaka le susuzonga déchet de l'humanité que tu es déchet de l'humanité na libala ngo balala ko ya mo ba kena ba mitala na didata yo ko ne tininga na ya wana imbécile yo moninga na sutukela ka mibali yo moninga na sutukela mibali ke mobali ya olala nga ba place nyoso na leka yo ko leka te ba place nyoso na leka yo ko leka te bemeno nyama ye ko bimisa biloko soi disant na komela ya mobali na yo muta trafic d'influence muta lokuta muta mito nazo bondela mobali na kombo na yo na ese ko sala bongo te pona Manuela ko esposa kayete ezo diminuer imbécile yo anani yo wanani imbécile salope nazola ba pongi na babemela babenganga beme mobo ya fille de la rue afa bata mo ba komonanga yo na yo kasinga otika yo nalala ba pongi na ngata bazo benganga na ba téléphone na batakati kota kuna na kota bonjoka le mutaliboma yo normalement faut à l'internet na psychiatrie yo mutaliboma imbécile liboma ne pa na ngata na corriger yo non corriger yo ta fille beme o atambola kamie bateka comme beme nyama ye mutaza la femme de nuit ya tata na bango yo non si ça maloba lelo te non si ça maloba lelo te yo non si ça maloba lelo te non enfin bâtard déchet de l'humanité une salope enfin grandi dans la rue sans éducation et tu viens me parler moi déjà positionne à yo na yanga so batu batali boloba y a pas photo yo nana tini yo liboma na tini yo wa liboma Waliboma na ko corriger yo yaka na terrain akona beda sala rando kala yaka na terrain on est à 3h 4h du matin on démarrer yo bande ko nyonso so bomoni à côté na live abani ko finanga poko akota isusu ya nini Facebook mingite na makamna na osala so akoti kaka mbala moko boyebisinga so atangika ko monanga bo beninga na direct non vidéo imbécile yo na ba camarade no te so na kasona ka o ya lobi na yebiso déjà na corriger yo mobali alala ka yo terrain on na tambola ka benga bango ba vieux mona mobali abatu John Sambi très poli comment koko ya ne beme ya fa bâtard lokola yo nyama akoko ya na mosa bâtard lokola yo ndeni croyant que etant muta atubi masumu asengi pardon za balimbisa na puya na ba kozonga rando imbécile yo zonga ki rando po ya finganga e beme na nyama afin grandir dans la rue, sans rien du tout. Honte à toi, imbécile, déchet de l'humanité. Non, l'Aksayo. Y'a comme ils avaient capté des grands soit disant, on a la comme la John. Imbécile. John Azan Deko, Aza frère. Azali frère, imbécile, nyama. Tala moi, c'est à Toboka, nyama, bana, kalazon, nyama, mouke. Imbécile. Yo, il John Azala, kabano, manaba, pire petite nanga. Yo, on a mis ça dans mon nanga. Ba pire petite nangai John abanobi manaba yo kango na misa munona nga pour nga respectaka ne ba valer a mutu tuna mobali na yo jamais na atikala ko mona nga na bordel mais depuis mon bala bata kota na vino ka ba merde imbécile ko samse na babuzoba na ote bemeno nyama ko samse jo ko sa John na babuzoba na ote John amona Paris terrain ya manota mbola terrain na ye na ba sap na ye très bien azamona mabete. Depuis on compte na vie mon bala bat faut ko soigner c'est là yo lo bela ma bepoani imbécile boni boyeko enfin bâtard non corriger yo binga te ngana na ba flèche belé non corriger na ba position nyonso lapa te loko nyama basi ba sambola na vie nyama muta malonga te mobala malonga te libala malonga te ovana kaka osela batu vanda bana nzabe muta pesa bango bato ba botola obana ngapela nazo bana binzabe sunga mwana moi mwasio mbesi nazo regrette ko na ba prière na nge bemeno nyama mina ba fille abe normalement fallait ko tata lité ata na hôpital psychiatrie mudayo ka ote mudayo tala ote akone ko beba na famille na yo nana yo tala tabana imbécile ta femme maudite ya fa bata wala muka déchet de l'humanité ta mwana balabala ayeba ka ta valeur ya sosote so baninga ba loba makamba soso bazo sola likamba soso ye fa tele manamir il faut le maman famille pauvre.
Il faut que la baninga de boli à sauce imbécile nyama. Faux momi, faux chéri. Kola fi anzala, kola nanzala. Yo ko sanangai. Hein? Te loko la ta bloque kuba na nzoto nyama. Bloque marché à Saint-Denis à 10 euros, ya ba 5 euros. Yo ko tananga de lamba. Yo ko tananga na ba bon na ba sapato. Yo ko tananga na nini yo. Te loko surtout kali kola ta lelo. Parce que John ne merci nenga la kiso mo amukie. Malaction dans le cours des grands T. Hein? John yo pas moi à l'action dans le cours des grands T. Ça tu dis au cours des grands. On comprend ce que Valère n'a imbécile. Fi azo surtout que la Prada est à solde à moins 10% au Niama. Tel loco. Aux autres on a 10 euros. Bah pas des ala on a 100 euros. Bah diminuer bah pesotin à 20 euros. Tel loca salito yo. Yo goya lo banangai. Yo goya lo bani. Fio azandumba koleka na réseaux sur ces années yoti. Oya azandumba pena déchet de l'humanité. On comprend pas ça l'épisode. Mo wana na lobango déjà mkoloko ze. Comme wana yangwana. Déchet de l'humanité. Déchet de l'humanité. Fio bazon lokota eba koloba non te na vie. Ngana ndenge mona yote yaya. Na ndenge moko na yote. Au moins ce qui est important c'est pas nanga ezalaka. Erreur mo botange sala me ko bandila ma 2 fois 3 fois te. Vous comprendre? Yo ce qu'il faut que ta cour de grand na éduquer yo. No mona na sibi sa touche moi imbécile ko zoba. Yo kasinga pena munga mosa ko tia munoko na se ya maya, na se na biso basi pe na tiki ozotala. Zoba bololé. Bembe na onya ma fa bata. La femme qui a grandi dans la rue, sans classe et sans élégance comme elle est, une fouteuse de merde, une salope. Ah non. Oui? Oui? Voilà, donc Yangwana, où est-ce vagou? Ouais, en vangou, comme yo, pour ça, n'a les alaki, qu'il y a un autre canal sur la nzoto, n'a pas cette occasion, n'a pas cette opportunité. Hein? Yaya mkolo, fille malchanceuse, fille malédiction, aye bates kani ba sokola pa bonga, fille salité ya solonyama, oya zanga classe, oya bandola telanga ba jupa la bionda, à l'époque ya tata wendo koloso, ayo leli, aïe, oh leli, imbécile. T'as la bio n'est qu'un wapi, imbécile, yo la sabatuni. Oh, et ça facile, oui, puis qu'elle est passée par les moussa en gote. Les passés, yo koki ko bossa en gote, les passés n'est corrigeable, surtout que les présents. Tu es en gote, attends les présents, fille, aïe, va corriger les passés, les présents dans les futurs, té. So, c'est conjuguement le verbe être au présent, oh, yebate, imbécile, nyama. Yo, nga yo ko finga ngile tete na ko tangi so classe le kwa mwana muke zoba kizengi oyo meke pa nanga la femme bâtard, la femme qui a grandi dans la rue, la femme malchanceux, pauvre que tu es. Nyama. Regarde la pauvreté, comment ça t'environne. Regarde la pauvreté, comment ça te donne la haine envers les gens. Regarde la pauvreté, comment ça t'allume. Tu détruis même un bloc à baningo zo kata kata. Aux autres choses, c'est qu'on s'en à sac à 2000, 3000 euros. Il faut kata sac à mouninga pour bima bien. Ta fille a malchanceux, zo bima bien te nyama zoba. Yo quand sangana ko sangana na batu bona ofinga yo. Yana ici Josiane Vanda, Chantal Vanda, ngano skoto s'attaquer, imbécile. Mona no lokoto no sokola yo. Ça vaut mon kaka na besoin na imbécile nyama. Yo mona loba, lingale ya batete ya bamboka te mena na sokola yo. Okute za vagu non sokolo bien. Déchet de l'humanité bemene nyama. Oh. Yangoni nango. Ton nom yo zala ka ton nom eloko nyoso kotaka kobetox a mwasi. Kobetox. Nyoso melaka na mibali ya minene na ya bak mikolo na ya bana miketo omela bango kobetox. La fille de la rue malchanceuse. Moi no ya liaka bando liaka biloko ka ya bampio dia pokwa. Oye mateli bankusu na banzini moi yale. Maman na bango via pauvre lekali ya keso ma Thompson. Moi na de bonhomme yo ebinga bien te hein. Otuna kite imbécile no nyama yaka lisusu awa. Hein? Yaka lisusu awa. Oko comprendre vie na ngane na tracer le yango kitoko. Nga ko na vie à pauvreté te. Nga ko na vie à passer ya misère te. Yo mo ko na vie à misère. Oh, tozana na biso ba millionnaire te mais on a bien grandi dans ma famille hein. Hein? Bimisa nga ba yana ba ndeko na yo. Famille no nyonso bazo ka soni likolo na yo. Bayo ka soni. Tande ba kosi yo. Oyo mekanga blandi no sako yo.
Otuna kite. Yo otuna kite. Non, vende la ta 3 heures du temps ma finga imbécile. Yo kasi yo mtu wana monopole à maloba. Non, vende la ta 4 heures du temps ma finga. Tala misu minene lo kwa zododo mutameli zododo nyama. Munoko songe lo kwa nyoka. Yo monane na kata munoko anate. Elongi mabe lo kwa bana mongoli nyama. Yo za mutamalonga. Tala ibakata ya mtu munene. Surtout soko te peri. Tala mtu na ngone koma munene lo kwa mutaki simi nyama zoba. Yo kwa lani yo kwa mekanga yo. Mutazanga masoko na sima nyama. Yo tali nangana ya yo na leki muninga la munene bembe na yo. Yo avre momi yo. Na leki muninga la munene yo na ngai na leki muninga. Tala mutazala ke makama tile loza makama ko. Oh, so wali ntobi na télévision. Na bin sali bumu libanda. Nana za makama alza libumu ba cordéon, ce n'est pas toi, salope déchet de l'humanité. Bembe na onyama. Yaka lisusu. Ta fille atela kana complexe abaninga pembe nyama. Fille alanda ka ba mutu so alatika suka mikuse pa landi mutasutu ke li brésilienne na 2021. Biso to sotika brésilienne na défaut depuis des années imbécile. Ta fille embargo somba lelo kabola lelo, somba lelo buka lelo lamba lelo ta fille buka lelo lamba lelo onyama banda esimo boy toro. Yo malonga yo fo momi moboy. Otali momi ngo otali okanza amuta malonga okota kuna nzoka ne matro. Zododo fille aba zododo nyama. Fille moboy omona atelema koti kuna poto na poto. Fo momi omibali basunola pampa mo bala ko garder yo te insolente que tu es, mal éduqué, mal élevé. Yo kwa sa nanga yo. Yo kwa sa nanga yo. Mutalata atalo lokwa mutasa kota bakusu na bomwana. Omoni via passe kokola na via passe ndenge zalaka. Okota bakusu zo baninga otambola na talote imbécile. Bembe fia yeba otambola na talonta yeba otambola na talo classe te yo. Yo ya sana blandi no sako yo bine ba dendaka imbécile. Yo na mona kotala ka ba otala ngana soni na réseaux sociaux Oh boni boyeko. Oyo ba tenga ba bota na classe na ko éduquer yo. Na ko éduquer o te bembe a moi so nyama katikata makole sangana na katikata na liboso zo yeba ndate liboso za wapi katikata makole za wapi nyama. Masoko kune za plat libaya. Tableau ku école primaire eleki ngona valeur nyama yo. Et moi ça bano yeba te ata lingerie pamba posa lingerie zate. Si elle peut ça battre mon bal posa lingerie ta yeba valeur à lingerie na prix ya ba marque tembe. Si yeba valeur à lingerie, obi valeur à caleçon à string et ensemble. Oui, bien, on valeur les a combien? Est-ce que tu as déjà dépassé 500 € ensemble, mon con? Imbécile. Fille, mon con, sans classe, fille, mon con, ba wenze. Yo, kosa nani liboma yo. Yo, kosa nani liboma. Na bilo ko nini yo zanango, yo, telema na blandi no sako, yo. Blandi yo zanango. Yo, telema pe no telemi ke na frais momi. O telemi pe. Mo kile tali yo. Ya na obimisa la yo. Tout na obimisa. Encore nga di kota ko libose pe ya rebeta na di kos na obimisa lo tout, imbécile. Faux momi, faux chéri, mon boy. Via ma bé, via passing. Fille mo ba zela kaka location familiale mbonga l'état pour ba futa. Yo so na salarié. Oyo so na muto atangi na poto azuba diplôme au sala mundela pour ses respect. Imbécile no nyama. T'as la jalouse à moi si. Complexé, banda yes, déchet de l'humanité. Afa bâtard. Yo il faut que nous ressemble pas maman langi. Que na kamba pas que sokola pose na malédiction fille mon malchanceuse. Imbécile. Yo sa nangai. Yo sananga finga kabatu yo finga na soni finga batu yo finga na soni ngana ko lata yo mobimbe imbécile oyo kokosa na liboma mosa mataba minene bonyo mutali elongi mongol elongi kwa Shaka Zulu imbécile nyama yo keso avoe momi nzoto lokwa terminateur il vient d'ange dingwe kutu moto na ngenga leki yo na valeur mwana mobala leki yo na nzoto sexy imbécile yo malonga yo vrai momi te loko salite choko ekosa yo Choke koso pesa merci na mamingeni mutabimiso na réseaux sociaux professeur na yo za mamingeni imbécile na pesa okanda lisusu bembe yo binga bien te place na ko sumbela yo na seconde obosana atake mboto to pesa na te yo na sio za mutaliboso ko bosana mbota mutu ngane na bayaka mutu surtout so na moni yote o ngo simsanga touche yo ko simsanga touche we loka pampa mamingeni na kolisi na misu na biso aboni boyeko et loka pampa mamingeni na laxine ba finga na réseaux sociaux. Yo, continue ça déjà par professionnel tovanda. Yo, raso koleka. Aïe, oleka te. Manuela, okoleka te no yebisa yo. Elo ka salite nyama. Atambola na katikata makole fongo. Moi ça tambola kama katikata makole fongo ama. Ya yo etanga meska mo liboke lokwa liboka lituma lokwa liboke ya nini komo nango nini. Mbika, lokwa liboka mbika nyama. Zoba mwasi. Yaka no wedeyo. Ngana sasa ba jete. Yo mona ngana rando na yaka na ba jete.
Na ko finga yo pesa makamaso na finga yo. Fi akoli na Thompson na balabala somela ka kabela ngai. Nyama, sopeka, famille moko malchanceux, moi na moka fa bata, afin de la rue zoba nyama. Yaka, ozaka jalouse a bato koma lokola, n'élégance lokola. Nga blandi no sako yo kelekanga. Yo penza. Elo ka salite yo. Ah, boniko. Ah, mama. Le banga pena moutetela na kema fumete ko. Yo pene elo ka batara fa de la rue. Yo kelekanga. Aïe, mon kileza okufa ko. Yana na besoin lobby maman c'est un tomati na bima. Ya za na témoignage amune na opesa na komo na yo. Dans la kena Kinshasa 4 jours maman c'est un azo au courant. Ma camion c'est zo kwa azo yoka. Imbécile non nyama. Yo ngosim ça touche à plein live plusieurs mois passés. Yo kasi no tika yo. Ngoge ko kiwa le bilo kambwaza la mbangu. Akeba na bule dok na sima. Oya le bilo kambwa. Yo ngosim ça touche na misa batute. Omimona kine bazawana. Na. Mobile nga peksinga yi. Nga expose ka mobilité. Nana besoin pena ko justifier mobilité. Internet eza tata na ngate eza maman na ngate. Je vais me justifier auprès de ma famille, de mes parents, point. Et yo ka salita pa mpamba koli na vie a pasi. Na respect to pour moi na déjà moi na moka fa batard à fond de la rue. Azobanga pete que tata na banga za na réseaux sociaux. Papa ya Manuela ana Facebook. Ana Facebook imbécile yo. Hein? Tata no yo kaka soni, tango so na baninga na tata no na appel vidéo ka boy. Soni Nicolas moi na fa batard à fond de la rue à bota onyama. Yo moni bana balandi éducation. Zoba kizengi. Yo mona bana nga ba yaka ko bina liboso internet. Bana nga ba bina ka ba mindele ba bina ka. Mena filma bango te. Yo mutoza na bana nord ba muso bana nord te. Ba America ba kota ke États-Unis pa mpamba. Oh ya yo kosa na liboma. Yo ningo se comparer na fia mataka ba vol pa mpamba. Nga komisa Kinshasa la komisa États-Unis lokwa. Na simanda kuna biso. Lokwa wenza matete imbécile. Telo ka salite nyama. Yaka lisusu na mona yo. Nani akosi yo? Nani pena akosa yo? Nani akosi yo? Si ba blani no sako. Nani? Toko fete bonne année. Est-ce que vous avez pas période mona na popo na kabana moko bo na fait période de bonne année yaya. Toko fete ngana bonne année na mafinga. Ngana problème te? Nani lo ka perdre te? Na ko fete na bonne année na mafinga. Nga décembre nyonso na kenda na bonne année na mafinga. Na ko popola na wonyo mafingira ote. Imbécile. Oh, toke na nous avant-goût. Boya bisa déchet de l'humanité. Boya informé. Que blandi non sa kwa lobby. Loko lo lukie na makambu. Ndenga fingi. Eswinga ite. Eswinga te pona lekio na kitoko. Nga na fi a tricage te. Na fi a filtre te. Na za naturel nde ba mona nga partout. Net weekend otoleka na bima ki na ngai. Na kuta na bato balinganga pe mingi. Ba merci belé na ba fi o balinganga trop. Merci mingi. Nandenge ba kabela nga ba biloko. Merci en tout cas les filles. Je vous aime beaucoup. Babi mais différence c'est ça. Te biso gazonné bosi baba. Non, yaya. Nga za muta ba filtre te. Ça veut dire ngo mona nga na écran. No mona ba mona nga libanda. Oye za avant-goût. Yaka soit disons moi soit na masoko tonda. Viens. Et bemba moi sur la pambo nyama. Déchet de l'humanité ba lokota na poto mobimba. Et ti ba Jean Muzenga balala ye pa yo kotangela nga agenda na yo. Yo kotangela nga parcours na yo. Yo pena yo kotangela nga parcours na yo. Mukili pe sepeli. Imbécile. Ta moi sa sonyo nyama. Fio a soni. Yo pena yo ko peze nga no peze o dada. Imbécile. Ngana ndengeti. Yo kasi place yo ko zonga kasi nga na camarade na yo. To betali yo to ensemble. Oh. Yaya ote bord na te bord. To tambola na ngobongo. Ne mokile sengi tambola. Yo manga banga mutu. Tia mutu bakata. Nzete bete akate go ante likolo inda. Ote bord na te li au bord. Imbécile no nyama. Imbécile. Ba surprise ezali. Oh, yo banga avambo epwani. Ko banga avante yaya. To zanga na yekenge luta nyao. Ngana yo se. Ngana lele te poli ngana se. To liana ngana na sete. To mona na te. Okay? Mais ce qu'on a yo différence c'est ça que ngana kutana na bato bazala na yo déjà imbécile yo ta fille banda restaurant mo be déchet de l'humanité bemeno nyama na kene na lala na réfléchir na yo ka also yo manquer nga respect on nga na to tambola esika moko et puis ko bossa na te bimisa biloko soit disant na komela ka mobile na yo za mwana moko za uti na famille mo bien éduquée Jona za na ba délire na mazana buzoba lokwa ya yote. Depuis à côté ni lettre bandes idiote. Moi c'est mon malchanceux. Moi c'est mon cas malédiction tourné dans zoto tata lala. Ya wona mo bala abata comme zo ba problème partout.
John a pas problème, a pas problème, n'a pas vie, n'a pas de pardon, si là. Yo n'go comme c'est la John a bien partout, n'a pas tout pour un imbécile. Fille problématique, enfant bâtard, salope, idiote, connasse. Nyama. Yaka les sous-sous. Yaka. On dit ma que dans la mouquero 23 heures, hein. N'a soldat à moi, c'est. O tieli baya. Bemeno nyama. Ya ozonga. Alenga ati kibino, bande konyonso, boye ça déchet de l'humanité. Désormais, comme on est déchet de l'humanité, soi-disant intellectuel, soi-disant yebi, comme on est déchet de l'humanité. Ah, jamais. Yo! Neno yungola yo. Na melano batisi na silisa. Nena ko yungola yo. Non sepelisa mokili. Yo kalsaki yo ko simbisa nga touche. Yo ere ko osala mkolo wana okasinga na tika yo. Na corrigeon na kuzu na bi makamolingo sala wana ko sala ngo esute. O blamba bakosa kingai, imbécile idiote, bakosa kokaka. Bakosa oka ko finga na mutasali yo mabeto so finga yi. Ba eso ke blendo sa pa lobi no petit lelo menelanga ba preuve te poani. Pomo no za mwana mabe. Soit disant na tonga yo, soit disant na tonga ko na mema koma kama mabe. Tale loko afan bataro ya zoba la fa qui a grandi dans la rue toi. Hein? Soit disant na lobaka mabe. O mema bojo na teti lelo poani. Kenyam na lobaki bo lobana boy. Imbécile. Hein? Osa complexé nangai. Parce que c'est pas possible de moutazala na bien. Olingo ozilisa ngo diminuer à peine live. Tani senga muninga na musale imbécile no nyama. Yo kazenga na mutola lisa pongi. Otubenga tonga pona ke lala. Ngam no tubo tongo lala dodo imbécile. Moi fierté no etikala ki wana bomba ngo bokola bana yo. Ngana camarade no te. To tambola no esika mo te. Comprendre? Hein? Nazo bundaka bala maré n'est pas non ba ya limbi salika mute zaka ba songi ya bata réseaux sociaux. Car banque Rita, s'il te plaît. Yo yebi Rita. Nyama te loko salito ya mwasi. Nyama. Hein? Olinga ko make ba mi coloré. Nyoso olingo make batu. Ba peso mo confiance au sena mutu suka su fobe banana batu. Suka su fobe banana batu. Mwana mabe. Ya mwana vino ko zalaka ya pasi. Tala vino ya pasi na mi nyololo nyama. Yo afam maudite. Hein? Afam qui a grandi dans la rue afam bâtard. Viens encore me chercher. Viens. Bemeno nyama. Yaka. Yo sa nangai. Oh, yo mona mtaba trafic d'influence. Bloko yo sala wana to stoleka ngokala. Bloko yo sala wana to stoleka ngokala. Ngana fi a champagne, na fi a vin, na mela kakito ke pi na mela nanda kuna na mela na restaurant, na mela na boîte. Moi ça mundeleza yo kutomela ka vodka na jus d'orange imbécile, na diamba. Yo ngoko sanani. Kosa ka bato ba yebi yo sikati. Toko beta ka badama ba pli 2 pli 3 pli. Akena na kuza beti ye wana yeko bimina kwa mtali boma nyama. Yo ma za danser sur les réseaux sociaux, enfant bâtard, imbécile. Moi no basi ba silisa ye. Tata na banga sa bois qu'elle est malchance nyo sa femme malchanceuse. Zoba kizengi. Yo sa nangai, Yo sa nangai, hein? Eza mawa mingi. Yo tamboli ngana vandi pena plein live bandeko. Pomo na mwana za mwa mabe. Nazana musala na uta Kinshasa. Ya yeba pete ke na déplacer pour na tia ba téléphone moko awa na ndako ela sa lokwa na Paris. Ba déplacement na musu na lingana nga ba ta réseau so ba yebati. Na mona boepa, bla na ko ta bengi nga jour nga benga 2 fois. Ngalo kwa na sala blokota nini na musala mona ya moso zo simba mwana ozo simba bebe boye makabebele. Moi simba téléphone izati. Moi simba téléphone izati. Na mona boepa zo benga na téléphone oh non kuna ba miso touche. Linwela. Aso simi za touche alo bakeno mobali na ye yo kamutozana mobali. Ya. Vanda nyeko. Oh, boni boye. Vanda nye. Wana mobali na za ya yo. Ngabla nino sako na koki jamais ko mana John c'est mon frère, imbécile. Tuna chinois de kina solana makamuno na chinois de kinti. Ngam na kalma chinois de kina bibote la John na c'est imbécile no nyama fomo mi fo bodo. Hein? John a mutaba problème te mo lukela keka ba problème pourquoi? O lukela keka ba problème pona nina batu. Imbécile. Ngana ko simba John tena osila na nena yo muto imbécile nyama. Yo sa nangai John a pu petit abatu nangai na ko kene na ete na ko kene mabete. Na ko kene mabete. Le bande soka se mêler na makamu nanga ah oui, na kene mabe. Mais pour l'instant va na ye. A mona mobala azala ne ngana yo de terrain neutre, imbécile.
Fille moka salite, fille moka mpoka nyama. Keba sokolo ata na maya kamba. Olumba ka solo yeba te nyama. E bembe na yo. Wape loka ngo okena basala o fiancé in hôtel. Yo le bana batwe. Yo kay bla bla. Non sa fiancé in hôtel. Ko ngape mutu unavanda ka nyena yo kaka bandeko. Batu so yo ka ngayo ndio na za yuma. Na yuma te na za très dangereuse plus que dangereuse. Blanc blanc na décembre tozalaka na ndeko na mobali tozala fiancé in hôtel. Ngape na yoka. Na konsola te bandeko na konsola te. Na konsola te. Fiancé in hôtel ngapo na vandi na ah. Maman abana 5, soi-disant. Parce que fiancé yo, na koya la bino signification à fiançailles. Donc ça les langues mission zoba kizengi. Na âge na ozo surtout que la fiançaille, ba ke bala yo. Yo normalement il fallait pas foutre pas petit pas ça va te ofele na famille na yo. Posa sans importe. Yo za pena mutu moko perte ya famille yo. Wa pena perte ta famille. Yo ata papa bino avali ata mbongo na yo pena komitu na ta 1 million de fois. Pour nous apprêter à causer ta famille na ta mbongo na munoko. Pour ni bolia ki monga libala na nga. Encore yo, moi na tout la bongo, moi na impoli, moi la femme malchanceuse, la femme bâtard, déchet de l'humanité. Yo penzanga na famille na yo, no kabo yo ofele. Non kabo pene yo ofele na yo sa papa, boye la ngaka kata kaje ya secret, bozwa na bino ye. Bozwa ye. Mutasa bota déjà bana seka sa le kam pepe ya. Batele makata moi mutu moi banga atali lo banza bolobi ah ya solo vraiment. Ah, il y a solo vraiment, aza bien. Mais mawa, alcool. Na yeso ke mutu mo bomo na ameli diamba na alcool na mutu. Yo bino mokaza ba jeune buno bosala wana ya verre à maille. Ozo mela masanga pembeni, ozo mela verre à maille. Boko sanani. O mela ka vodka jus d'orange na mobile na yo imbécile. Diambo beta ba plit. Pourquoi on a qui yankende ngwana? Oko ba ko lobela ba te bele oloba sans contrôle. Tu yo sima mutu ba simbate. Yo pena yo bako peso ata mambonga masanga. Ya. Kaso na za tata mwasi, encore ba tata mwasi on peut ba lobana na ote. Ata ba tata mwasi ko defa, non pesa baba boye langa kazi ya sucré. Encore papa abina sa mina ya sukuma ya magodo. Oh, ye muka sa yebi déjà santé, yebi déjà modèle ya mwasi mwana na ye. Allez papa bokilo zone, ko bosi ba sangise loko moko. Zo kazi. Pesa imbécile. Imbécile fo momi yo. Salope tuna kite. Ngana bando ye loka boye. Bembe no nyama. Yo tuna kite. Yo zela. Ngana kena na la pongi plongeon. Na makamono osala lobby. On comprend? Ponga so na salite na makam na ngana salaka. Donc, so na Monica Kespo là où qui li susu na yeli yo. Ta fille a Crowley na via passe via Thompson. Ozoyo kaka mama kabina mukate mwana nzala mwana pasi. Yana mona so baninga bazode na bonheur baninga ba osepela na mobali na ye. Il faut côté la bango chuma. Mobali a trompé moi si na trompé ya yoni na kati. Ya yonini. Ya yonini. Mutu na mtana libala na ye. Mobali a trompé yo pe ba trompa yo. O kuna pe ba tromper ya yonini. Oh, koza mutema mabeti na niveau te eni ya nini ngo. Yo lingo koma na mutu okuti modem na mbana mdele. Yo lingo koma galo kwa ye. O lingo kreche batu nyeso pwani. Yo lingo kreche batu yo nde nani yo na akosi yo. Yo nde nani? Nani akosi yo? Amana, nani akosi yo? Na tu no question na akosi yo. Na akosi yo si manga. Mwana na ko yungola. Na yungola yo. Na mela nanu basiro nanga. Na yo ka bien. Na yo ka nanu bien. Pozo le fongwa manga bien mwonge fongwa ma. Gorge za la kitoko. Poto no vanda ka nena bete carte na salon nanga. Nena vanda. Non sepelisa yo. Imbécile. Yaka susu benga. Ya susu benga. Ezali kambu ya bobeba nite. Ezali kambu ya bobeba nite. Mutu so azen poli. Faza la ndengwana. Zenith mena. Elle est très impolie la fille. Elle n'a meka batunyon. C'est ça batunsu ba meka. T'es dans la camarade na été. Na camarade na été. Mbote ya musika. Na soutenant na lisolo mo we abupia. Yango nini? Yo fo yo finga nga. Yo ko yo finga toko finga na ya. Na ko eduke yo soki na famille no mama na o samisane eloko moko bo moko. Bo moko papa na nani mama na mwana basoli esika moko. Alors yango no linga mama bino te. Est-ce que yo bon sa vie à mama bino? O linga mama bino te. Maman na mona boli abord esika moko. Yo yebi déjà solo maman na yo kaka imbécile no nyama fa bâtard. Une salope, une fille de la rue. Tu veux jouer avec moi? Déchet de l'humanité nyama. Comment nous êtes déchets de l'humanité? Na moni lo musute.
Yo pena yo koyo pezenga. Nena vani penanga blani no sako. Leo nina sika. Yo fingi la visa nga pasi. Eloko nina sika ya. Pona nyoso na lekiyo. Tu na lekiyo. Yep sanga. Eloko nini. Nivo na osepela rando nga na yo. Na osepela nango. Boye batenenge pesa nge lengi. Na posa au vivre. Nena osepela c'est tellement croustillant. Que je vais te manger cru, imbécile. Non, déraciné, tu n'as sé à ma colonayo. Zoba moi si nyama. Et là, on va causa pas mi bali nyama. Yewana te ma papu ne bana ne nyoso na mutu kala daga. Et tout le monde na sud de France bembe no nyama. Yo so munanga wapi? Oso munanga na landela wapi? Yo so mona mobali na boka na ya ko sambu sangai. Aya ko sambu sana nzoto na ngala tsanga nenge zali yebo. Zoba moi si yo mutu ko sola na batu yo. Yo mutu ko ya finga batu yo. Wana le passé mon kon vino ma be, vino ya salité ya bo soto nyama yo. Hein? Mobali azola la azo détaillé on ngo zali nyoso na kati. Yo ko ya comparer nanga. Mbesi na atina ki otumulanga. Nani? Nani yo? Yo kasi yo mtotele me la batu na rando 2 heures 3 heures du temps. Keba, muta batama le kyo na mayele. Zoba nyama yo zanani. Yaka liso fina ngai imbécile ta fille matoko lo misu mavondo nzoto lokola lituka nyama obi lituka makala ndenge ezali masoko lokwa liboke ya liboka mbika imbécile yo za momi yo so dizo ana taille yo peno ana taille yo imbécile nyama yo kosa bato ba bataille bato to benga bato ba bataille ya ba 37 ba 36 comprendre place wana to mona moi ça a bien dessiné oh ya nande ko sumbeli bato bana 5 tono toboka bongo na boye koloba ba gros mot tono toboka ndengwana okoma no ka poto mai na mai yo peno wa mwasi bemeno nyama fomo mimo boy besim oh boni boye ko batu ba pema te il faut ya otubela ki yango nzama ngo pasteur yo kenda ko tubela pasteur wana mona ba comportement na hote hein amona comportement na hote oh nana za les no lo bana ndaku nanga tranquille yo ko lo bana ngate na zanga mobile obike no seka yo mwaso azanga mobile azala kanda azala ka propreté ya mwaso azanga mobile azala souriante te comprendre mwaso azanga mobile azala ka kidi ngana ko la so mobile nanga te oza tata nanga te oza mama nanga te oza tata mwasi nanga te wanoko nanga te waya nanga te yo nani ya wana question yo nani. Pone yango na yeko vie nanga de couple na we approuver internet te vie ya réseaux sociaux yango na oza zoba bololé po mona koza idiote ya moi si salope idiote penza nani ana besoin la tsabiso catégorie ya mibalo zo bimana bango nani osala na nani ba course hein bonsoir Fabien Makaya chérie osala kana nani course yo sala na nani course de osala na nani compétition ngo osala na nani po mutu na mutana ba vie na ye José ni wana na mobile na ye azala mabaza malamu jo wana onurai point Chantal kuna na mobile na ye azala mabaza malamu ye wana kaka ngana na mobile na ngai na bombi ye pete bongo eza problème nini mwasi ya solo lokwa nga boye nazanga mobile imbécile ka mwasi zoba idiote salope hein omoni ko oza vraiment stable psychologiquement hein Marie-Sophie ko sekana noté maman hein ko yo oza instable psychologiquement yo wan normal te ngai na ya ko lakisa linuela yo moi sa salité moi sa mbaka so la na tata na ye mampuye la take butu moyi fi moka zanga sens idiote ya moi si salope ya moi si zoba ya moi si ton nom vide comme elle est il est très payé le quoi yé allez na yenga moko blani na ye ko présenter linuela tela papa imbécile yo maman nanga to tata nanga ta fille déchet de l'humanité au fille à blédard au nyama tu viens me parler toi yonan toi na ko la sabata réseaux sociaux pour ça na mbasala na yeni bata réseaux sociaux pour ça na mobile na ngani non vivre ce qu'on vivre bien la vie vivre en cachette vantar yo ko sala soki batio déjà alliance na musapi ne ma mingeni ba oto bala yeboye c'est bon et sili kana lonyo supo na kumisika na féliciter ma mingeni na mode oh ya ngaza mutamusala mutute na boya mutute imbécile une salope que tu es nyama yaka lisusu yaka na kozongi soma na kambo ke no sokwama yo na ba sokola yo te il faut que no sokwama parce que yo simi boyese kuno simi za moto benda moto ya yo ba parcours nga na leki yo bitumbo nga na leki ya butu na moyi
Yo ndenge na kata mutu ya nyoka wana yoka ate. Ozo olingo mekanga lisusu. Ta fille a obsédé sexuel. Une femme ne peut pas être obsédée sexuelle comme toi. On est là, tout le monde a mis le col et l'homme. On ne peut pas bêtise dans les réseaux sociaux. On doit se comparer nanga. Nani angwa zani personnalité dans les réseaux sociaux. Nani angwa zana per. Yo pena mutozali les déchets ya basi nyonso yo ya zanga personnalité dans les réseaux sociaux. Ezayo. Ezayo. Hein? Na bano yo kelo mawa na bibatika na bango yo mezo. Ntoka de mawa. Aux enfants pourris, aussi au bébé kala, très pourri, au pola, lila le pola. Place n'y soit les kaka police à malala mususu. Imbécile. Reviens encore ici. Yaka. Ma fille est allée, non, na silisi angote. Ma fille est allée. Yo sarananga, yo moninga camarade na yo. To betali yo to assemble. Yo monanga yo betali nga di solution na défait yo kamutu na réseaux sociaux. To na panze yo kamutu na senga mutata mafuta. Nana fille pauvre le quoi yo tete la mwana kola na malédiction mwana yeba kesikazo ke letaza afamo mwana mokaza na libungi atro basa na nzambo ke nebo sambele loko yo eloko na yebte yo kasi yo ne muto ba demo elataka ya nga bonzambe ko elatinga imena ko popola yo bonzambe elatinga mena ko popola yo weza vagu na ko popola ya yo so mona mutavane li mutu 3 heures ta mafinga imbécile une salope une connasse comme toi. Et tu viens ouvrir ta grosse gueule là. Oya kakoloba na komba bato finga. Yo finga nani yo. Nana kosi yo. Oya finga nani. Ngabla no sako. Wali boma na mutu yo Wali boma na corriger na ba position nyonso imbécile. Ta fa bataro mwana koli na via pasi. Yo kosa bato ba trafic d'influence. Kosa ka bato yo yebi Ngana auto yebanite. Okoli na via pasi makasi ya kokosa na liboma te. Mwana mabeta le okola na bankusu talon démarche à talon bota la talon so alati talon bota démarche atambola nango imbécile makole tenga manyama yo alukanga na problème yo peno yo alukanga na problème akonga na popola natala ate nyoso yaka na muna na popolaka ngai na popolaka natala ate yo kasi mto kote école ya ko popola yo mto na monopole ya mafinga yo assure ayaya akone na vandi bona fauteuil na Versace na vandi pena na salle à manger yaya au monde de chez longa kiti wana nenge talisi oboyo o comprendre le kango akiti ya faire na ko gérer yo na ko la musana bikeko ba kufa no gérer yo ba makamuso na tika na vie na bino bandela te yo na ko la musango pona yo yaka ngana oskoto banda rando si yo zo chrétien ba tunyo yo ne nani yo yo chrétien yo sanisi ngai je m'y attendais. Y'a un la musinga pour une na côté pété. Yo plus faut zoya yo babo. Déchet de l'humanité une salope. Enfant bâtard. Enfant vraiment bâtard. Yo connais la vie de mariage te. Yo connais la vie de mariage te. Maman na okuna na sud. Tata na ouest. Imbécile. Yo connais la vie à malamu yo. Bana mono a koli na vie à passe pour le kaba finir sur réseaux sociaux zane yo. Bilokota lokota mono a koli azo lokota na banguba na balabala nyama. Uniforme c'est nzuluka zola ta okende école. Yango ngam na tino kola na via pasi. Ngam na tino papa na bino sunga yote. Tata na bino alala yango za faute na ngabla no sako. Makamunyo so malédiction nyonso tata na watikela na nzoto ya faute nanga. Olinga se défouler pa na ngai. Ta mona kola na via pasi nyamo eba ka valer ata li papa sosote imbécile. Oya ata ba chauffeur pour na otike na classe ba chauffeur ba yeba te porte que chauffeur aya pesi pe bonjour patron na tongo. Amène les enfants à l'école ayeba pe valer na ngote makolo mabata na ba sabana ma papa la gomme imbécile ba kusse pa yo. Oya saka na ngai yo te loka salito atambola azo yeba te loko ni enfant perdu dans la rue. Un enfant perdu, un enfant bâtard. Ya mona ka vie modèle yo koli na vie ngwana boti bana modèle wana. Yo yeba ngote mutu ba yeba kaye na mbana na ye. Modèle yo koleli ya ngwana okoli omoni modèle yo zamu oboti bana ba bâtard. C'est ça. C'est ça, imbécile. Yo sa na ngai. Vina ona ya ngai nani eleki bosoto. Botune la ngana nuzoba déchet de l'humanité ya linuela. Vina ona ya ngai nani eleki bosoto ya nani eleki salité imbécile nyama. Salope que tu es, une connasse. Yaka. Na lobaki on répondre mutute yonde na kosasa. Yo, na lobaki ango bien. Ongosi misala touche na misa batu na zana musala. Ba benga ngo ba loba na ngo lingala mukolo wana ni nezwaki yo. Ni nezwaki yo mukolo wana. Nazo tuna yo quelques mois passés là, ni nezwaki yo.
Ah, namona ki biloko mela ki bambumolongola ete, diamba na vodka. Obi ke diamba na vodka simba ate. Diamba na vodka simba ate. Tika jono amela kanaye. Me yo komela ate, diamba na vodka. Po yeb sanga blamba na beta na nucléaire vodka na jus d'orange. Yo ke na oka jus d'orange. Omo boye bi période mo ba no mela jus d'orange to, momoni masanga mo ezala mokanisi eza maye za vodka bandeko. Soka beti kaka botale ne bandeli, après ça comment mela ndenga zalaka. Imbécile, aza sa contrôle nyama. Yo akosa na liboma. Yo akosa na liboma. Oh, kende ba sukona na ya kamba mona mosa tonda na botutu nyama. Fille mo kaza te élégante te. Fille mo kaza désagréable, très impoli. Na ko sangiselo ba koko nyosa mokili, ndo na tombola yo. Imbécile. En tout cas, vous allez bien. Na tikibino, na continuer ba traitement nanga grippe ezobetanga vraiment. Na continuer traitement nanga malembe. Voilà. Mata na se a grippe, soki bo monika ka sali video yo finga. Bo esinga na fongola caméra. Nga sa batu ba jete. Soki bo monika ka yeka ka fongoli caméra. Na fongoli yanga. Imbécile. Yo kanti yo ko sukisa nga yo. Ah, otuna kite, nzete betela ka kebanga ateli kole yinda. Na yindi saka na yungolaka. Ngam na tika kaya mona se na bibon. Tokomo kene trop monotonie. Ngasko ngana tokene pièce par pièce, imbécile no nyama. Na boy ki monotonie, vous comprenez? Bongama, na boy ki monotonie. Oyo ki nga zoba, idiote. Na boy ki monotonie. Soka yebi boy bon nimbo de la bien ki monotonie ni koloba nini parce qu'elle comprend rien la fille, elle est idiote, une salope. Boy tout naye ki monotonie, ça veut dire ko bandelanga yi makambu te. Soki to fingani 1, na e na 1. Soki to fingani 2, na e na 2. Rande ke ndaka bongo. Pièce contre pièce. Bongo sko meka. Na boy ki monotonie, momoni mande ça ko se répéter za la bien te. Rande wa solo ezala kaba pièce asika, o tie makambasika na tielo makambasika. Je suis tellement bien préparé. Yo, oh mona. Encore nga tumboli yote yo tumbolanga. Yo kasa nini, na lando te eponi na bongo la mutema. Nga yaka ko senya pardon na miso abatute. Nga yaka ko bateni nzambe limbisa nga senga nzambe pardon na kuzu. Pona amutu lobi na ona ko sumuka. Yo peno za pena femme maudite. Afamo ka mona muka toni na malédiction plus na nzoto. Ozala à l'est, imbécile. Alenga atiki yo na kenanga. Nzamba azwa lokumu. Ah, na yoke lengi. Omoni boy, ekenda kabongo. Ah, omoni boy, na sepeli. Boy non la pio. Wane rappele ngan époque. Yo mo yebi ngan la te. Et rappele ngan époque. Non ti côté. Wa mwana. Non beto dada. Wa mwana. Pour le niveau na préparé le chronologiquement. Ce qu'on comprend le mot chronologique, t'es tout na bato imbécile. N'a pas fait au fin à billet traité, hein. Non, autant que l'on a pas obéissé la phrase. Chronologiquement, je vais te classer pièce par pièce. Imbécile non nyama. Enfant maudit, enfant bâtard. Déchet de l'humanité. Bisous, bye.